Ça va pas, mais ça te beau faire nanano. Eh, de la reine, côté de ton agent. Ah, konyanga koli. Tu vas chaque nanda. Ah, koko nanga ina monya koko te. Moka bota ba koli na moni te kista. Ah, cheka mutuka to ye nyango to nyokwami. De to koti na kata mutuka na ba koli na kati. Ba fufu, ba makaya, ba mbisi ya kokauka, ba mbisi ya fresh. Nyoso na kata to nyokwami poto koma. Tete ngane ya komita. Ya alingwaki na mboka boete, alingwaki mboka zaki moi santé. Car attends, ton matin, tu as ton. C'est vrai ça? Oui, c'est vrai ça. Bon, merci oncle. Bon, s'il vous plaît, s'il te plaît. Ah, Gustave. Oncle. Gustave, à combien de n'as pas pardon? Eh, aya. Il a filé au collier. À combien de n'as pas pardon? À combien de n'as pas pardon? Fantinga nona salo so sipiengai ke falante esila makambo esila dans mo tango en pleine causerie qui se on mo manani même ngai mo kusuka musangai hein FB nazo bisayo na be oncle to soleil na ezali prévita ya lelo ngai na oka monenge akomi mais FB écoute moi ici so pas déjà oncle déjà ça awa moi pena bengana ezate c'est mon oncle. Hein? Mon abengane ezate. Tout vend d'accord to préparer ndako na biso aso esili alors biso to kende kuna ya tigala awa. C'est pas grave en FB, il faut comprendre pas mbali na yo. Omoni. Loko za ki na besoin salango. Yangwa no sali yango. Oye sanga voilà loko si oncle comme est-ce que oncle na yo azado ko extraterrestre ni opesi adresse té ye maman ka longo na mboka ko na mité gisa so ngo zwanga na yebité. Omoni oyo sali. Merci non, on avait été là maboko. Merci le gros qui a besoin on ça on me demande la FB comprendre naïté. Non les gens comprendre on dit ici na na tu quand les gens aussi mais la Évite sur nous ça ndé. Donc moi il est sauté. Hein? Bonjour. Bonjour papa. Tu es salé longue encore. You guys know you sawa le gima ngi sam nekto. Hein? Vous allez le saba. You guys ponga ina ya awa la benga na yo. Na utuna famille yo pauvre. Na sana mili droit ya kuya awa ndaku ya mwana na ngana bimisa yo. Mama. Usari kindumba koto nyonso bayibi yo. Ubwaki bazemi na nzela. Lero yina ndo kwa libala ikombuza kubota te. Misuni nyosu ubwaki soki wapi. Ali bayina poso bali kutikela biso na ndakwa. Undile mutamalonga. Yubuta kato, yubuta. Nuzana yibisa yubuta. Amona ngolo kwa ndakwa ndala noko na banguti. Yomona ndo fanja na formado eloko te. Do etrusa opinate ndo za problème mabota. Na regretta pour moi sur le téléphone maman mutu mususu mais bano na ke no boka ngo so wapi mais ero le mnicho ba tonji a te biso le ngamawa le comme ma sœur ya le biso pour moi na comprendre te awa tsana mobali to mona mosi na katanda pe ponto sino katanda ko yeba na te deko ba yo mama omoni lelo obi mo ke no tika ndako pole bisao tala ngai poto tala besino nya ekomba oka no soni te chova na katanda ko oza lez oka no bina soni te ndeko sona zala yo mina ka cho lenga na bando tambola te po dega soni ngala yo ka na place no tino okota botala ngai botala ngaboyi tala mwana wana yana avandi se pave na ndako no tala zala na soni tango le kana njira botala ye mabota na kwa wapi ekoma moto kwa wapi bibu matika la video yo kote ya biso no kwa tona kale
ya loke na yo ya mokata yo lamba koloba te na opeto apamba ngana yelisa yo motambo na basenga na poche vite mono excuse papa bolisa nga bana pesa bino yo bajeni yo o pesa non yo mbongo kena ngo yo pana so biso sala musala yo nga na pesa bino bana na biso sala musala yo ite mo parce que les gars posanga nini abude posanga nini abude pana yo la malembe ça va bimisi ya sombongo et pardon kutu na yo wana zinzoko mais okimi pas simba bien sombongo emona na te oyo expliquer batuki ate voilà c'est la meilleure kima na yo bunga lelo pena ba bilo ki mette botala place okito ko sa ki mette te ba makini na poso mukilo yo ngako motambo na ba 50 yo kucha ngo zula ngo wapo kimanga na mbongo Motala na bilo bato amela na pesa bino. Nani yango? Sina na yo na mo okoti bila ndaka plafond. Tala nzoto zangi loko lati biloko Valer tala. Allez. Biloko Valer. Ah bon? Uza kuvimba. Ah bon? Donc papa makambo sala ande yango. Hein? Tu sais nini ya malongo monia. Iloko nini oyo ngana sali yao. Trop c'est trop na lembi. Na sala pusa kumuna ba koko lilo. Lukina na solution. Na kufanda boite za pusa ba koko. S'il vous plaît papa, avec beaucoup de respect que je vous dois, hein? C'est pas ezana boite nde boko ya ba koko ya sala kabana papa. C'est Dieu qui donne les enfants papa, mais eza yeti mta sala kabango. Comment est-ce que boko ya ko takina kayebo à tout moment? Na yo papa. Donc ne na seki na ngana kate chamba na zo kaka bino donc eza na ngonde boende boya ka bo fingela kanga mwasi boye. Papa, en tout cas, vraiment, je regrette vraiment. Je suis vraiment déçu, complètement déçu. Chouka, et toi? Surtout yo, Chouka. Attention. Non, papa. Alors, si je comprends bien, yo m'toti na bango ba ah non, papa. Papa, s'il te plaît. Non, papa, s'il te plaît. Sois à ma place. Tu sais comment est-ce que moi j'ai souffert pour l'avoir? Donc, il y a un hôpital, le médecin m'a dit que non, il tout ça bien. Donc, il a un zambe qui n'a pas sa vie papa. Alors, on a niveau, comment est-ce que la couchoir à ta place, na moi si oyo abutata mongol. Oya yo ata jouer ya papa, moi la popia papa, na tout monde ate awa buta. D'accord. Bon, yo so yibi sangani. Ok, d'accord, papa. S'il te plaît, papa. Je suis d'accord avec vous. Ok? Alors, si dans ces cas, quand vous êtes moi, si vous dérangez, Bino, dans ces cas, mon abino ne sait pas. Chouka, allez là-bas. Téléphone, Bima. J'ai dit sortez ici dans ma maison. Non, le manin. Non, le manin. Papa, s'il te plaît, avec beaucoup de respect que je vous dois. Le quoi, mon ligne était, partez en fait. La comprendre. Mais ici, ma tante du centenaire. Ngade tata yo, uina simbi yo kubanda na seti yo komi boy na futeli yo minerva dutangi, uya kubanda mwase ko mutina ndako. Ngade zo sali la boy. Merci. Na kokombre. Na kei. Dapenga na biso likolo loko ne ofanse loko abota te. Azeloko. Abota te. Sortez de ma maison. Kumekushimba mtu mwa wake tukei na biso. Mabie zate. Mais centenaire. Merci. Ngade tata na yube. Moi pas de date ya na biso la kiss. J'ai dit sortez de ma maison. Na kokombre. Yo. C'est là. Je ne peux pas comprendre. Alors. Mais je repose ça la bonne beauté. Arrête! Mais ça la bonne beauté. Si je l'ai fait, c'est à cause de toi. Parce que je fais ça à ma beauté. Comment est-ce que je... N'a comme un niveau tu as bien à la parole en gaï. Mais c'est décevant. C'est décevant, je regrette. Non. Banana c'est la paix au Pambayou. Banana c'est. Vous avez autant de temps, bon, au moins avant au Kenda, au Samboué. Na koti prison. Na téléphone ça la souté. Ingaye na son masatika. Elo suki na yo, o suki mbongo anezo bi.
ozobimisa sikoyo sanzambo wana niveau te tika na boye te otu deja babiloko tika eko palo ekele niveau te yaya ngambu ndi alali peto oyeba je na ye ayo ngati ngaba yuma te pe yo pe na balu ekomi na ngai aseni akoyi kasi yo sozotuna koyi aseni ni batu na yo mto finye kingo ngai wa ya tokutana lobi oncle namoni eza occasion mwa malamu depuis po ye awa na toujours matin sur la terre yango nga mpe nalingaki nasola na yo ndenge olingi osola na ngai eza ndenge nga mpe nalingaki natuna yo naza na mposa namona couple ya mama olangi mais couple ya mama olangi basi bakufa déjà ya solo bakufa déjà kala ebako couple moloba akupa bulu bande bazali edi na bala oncle yo ale moloto akufa déjà bon oncle problème eza souci siko nganda nyaki nde kisasa mpona mona bango mpona mboka bazali na succès awa nzambe azangi bato yapeta malamu bango nde bakufi couple bulu bande baza na bango bon oncle c'est pas un problème le problème bao basala nzambe batikali yo bavanturier basala nzambe mpenza ya solo nde bango yo bakufi oncle wana eza batia succès toza lelo na bafrère ya sika neti DG Joël dirigeant basala succès mikolo bango wana nde basala succès mikolo bon oncle problème eza te neti wana kote na pasteur moko koto ya chepe pasteur Joris Mbwangi ye moto sikoyo alandi pasteur Bruno Tchacha c'est vrai bon oncle ya solo nasepeli ndenge boyaki en tout cas ngai mwana yo moni moi mouvement naza nango na Kinshasa naza barelation na ngai bato lokola bapasteur Richard oyo ya EJCR nalukaki nazwa conseil epai ya dirigeant de chorale ya paroisse ya Mbudi bima ya Mbudi pasteur Bobo ayebisi ngai Gustave lokolo oyambi oncle lelo na ndako ezali ka mwa malamu mais luka oyeba position na ye bon ngai naza mutu moko responsable namoni oye naleki na ngai bina file eloko navandiseli yo awa vraiment eza propos ya bina file namoni azali mwa jeune garçon akoli déjà alors namoni ngai awa bana nyonso to bazotanga la reine azotanga mosusu aza na université alors ye mpe lokola balongoli bamakambo ya coronavirus bana bazonga classe nde namoni il faut nayeba niveau ya bina file mpona azonga classe parce que na age aza nango akovanda na ndako te eza bien te il faut azonga classe yango naye nayeba niveau d'étude na ye mpo toyeba lolenge nini tokozongisa ye classe niveau d'étude to classe asukela oncle niveau d'étude ezaka ndenge moko classe asukela esika asukela mpo bayeba kokomisa ye na ekole mosusu niveau de mpo bayeba ndenge ya kokomisa ye mais oncle kiti bavandaka bongo nafandi mabe limbisha eza Kinshasa te ngana buleki nafandi kicha bavandaka ndo mbonde lisuku ovandi bien moni likaniso zwi ya koyeba klasi oyo bina fila sukela eza malamu kasi saninga pasi oncle nini so maya miso otangisa maya miso
bina file na swata ya kotangisa yete po nezalaki na souvenir ya mabe yo natangisi yo osaleli eloko te yango nazwaki likanisi na lobi te bina file mpe na kotangisa ye te mpo soki natangisi ye akozongiselanga oyo osali ngai. Oncle, et ça sérieux te makambo ozoloba donc lokola soki peut-être ozwaka déception quelque part nde ozwi décision okotangisa mwana te. Merci pour comprendre ke yo opesaka ngai déception. Mais bina file classe oyo asukela ndenge nazotangisa yo nazoyebisa yo kozwa attention te. Asuka na classe ni bina file asuka na deuxième maternelle. Centenaire ni moni ici. Quand vraiment les gens comprennent. Centenaire a ce qu'on peut venir kubinga na ndaku na ye. Likole mwana mwasi oyo wani yikomba wani. Akanga ina kishi. En tout cas je suis déçu makasi na comportement ya nani oyo. Je suis déçu. Makambo ya sala vraiment. Est-ce que ça la vraiment boye? Ado bengali biso likole komba mosi ne loko mosi ne na soki no lokote wapi da bengali biso. Siko mosi abota te to loba te po ani bongo. Ezalaka oh ngakuti busomo ya sali no yeba te ya nanga. Ezati unga na omuna. Mama sana tina ya wapi papa fongola misu papa na ngai. Ya ko matina ni va bengala biso na ndaku na eli kola mwa mwasi wana papa na ngoza wapi papa. Na posi nyo sunga na moni santinier. Oncle, non, oncle, asuka na deuxième maternelle. Na yebisi yo vérité ko kama ngai te. Na solo ba bien deuxième maternelle. Oncle. Na lobi secondaire te, primaire te. Université te. Deuxième maternelle. Suko oncle, pardon. On est lingala ba lobi deuxième gardienne. Oncle. Suko bambongo wana tindaka na mboka. Otosala ni lokote. S'il vous plaît. Oncle, ngai otangisi ngai. Osala effort otinga na Kinshasa na yeli. Mina file. Yaka. Oh. Nino. Yo, ezama kamba ko soina, ezama kamba ko tomboka te. Yebisa yana yo osoka na classe ni. Ngai bina file. Yo za osoka na classe ni. La osoka na deuxième maternelle. Bon, par exemple problème était. Ça veut dire si on comprend bien oncle mbongo na tinda kaya ndo sa ni mramo sous ma classe na yo alandela ki yangote. Bon, déception. Bon, problème est yo oncle na kopenda côté. Bon, oncle na za proposition. Tout ça la boule. Bina filé, attends na suka na deuxième maternelle toujours récupérer toujours commissariat na centre de formation. Yani ça la mécanique générale. Acha nini? Ça la mécanique. Oje na poso kendo bomba bina filé. To bomisa mutako la kiseye mécanique. Bina filé azana mutu to aza mutu oya ko sala mécanique. Ozolo kake ndiko tumba mutu kabatu un jour. Aza mutu azolo ba kaka yo. Aza mutu na boité. Mais c'est très nécessaire yé akosala mécanique té, akosala menuiserie té, akosala maçon té, akosala le côté. Et loko oya kosala et ça yo okosongisa ye classe. Mais oncle, ndenge ngai tata na ye loko na yo na tangisa yo ti lelo komi moto. Et ça ndenge yo pe okotangisa ye. Mais na deuxième ce qui maternel na niveau na c'est presque impossible. Attends, après tu appelles la 5e primaire. Akotanga nyaye kista combien gake. Oncle, oza Kinshasa. Akotanga toto. Oza Kinshasa. Akotanga makuna. Na lobi na yo centre de formation te. Akoleta penda bien blanc. Akwati penda classe. Oso futa mini akwati na banda ko futa. Oso pese 5000 francs ya kolia chaque jour na classe. Oncle, on est à imposition. Imposition te. Oncle, c'est pas grave. Oso benga imposition. Et ça union sacrée. To fais tozo solo tozo bongisa. Noko. Moi tu n'es ya mundele oyo dépensaka combien ponya ye. Mais moi na yo ya mwindu oyo lokola chanjungu na oyo tingi l'université kuna ozo dépenser combien ye kaka poso ngi c'est classe comme problème akotanga soka tangi te okola musatata nanga bah ça va oncle problème les atis ya tokia siko tiki moi suki wana bisi yo un point Santini azalaki mayeri te. Santini bamese bazo
koko mayele nini oyo ngana bimisile mutuna ngate pour centenaire ya kuma mayele mais lelo centenaire wana abusa ni nyoso bakasi nini oyo ngana taxi centenaire te centenaire ku double ezo pesa bambo double lelo centenaire komi na mbongo likole mosi na yi komba ngana se capable ya ku lakira centenaire mabenda sawa na lakiri mabe tata ndako to ya lobe lobe ninge loko te ponga balokende chaque jour chaque heure kofinga non le bangaite ndalo bena kuta matisi nga kunde niveau na kenda so chaque jour na finga kena ko yeso na ona kuta chona pona makamna ye ponga ndeza boelemba te kwa ye mobile ko mokote le ce qui filme ne bandi suko bien e bande bien te la guerre est commencée soni uri centenaire yuki singai tera namuna mtake ndepane yite buka msaibi nemi mutalu bisaite. Oui, madame. C'est parce que na ebiona Gustave de boza bami moko bomeli. Na moninga na na kopesa rapport ya Gustave. Gustave to kanaka. Bon, disons na koloba ke a expliquer kinga ka moko boyeke il paraîtrait. Oncle nae azana mboka a souffrir fakaya na kin. Na boité na ndimi. Mais condition o alobela ki oya na kin ezalaki ke ceux qui chantaient na biso ya ma campagne et silinde ayo remplacer biso awa biso to kekuna na acceptant on a accepté et comme un moment je me devant d'accord avec Gustave to lia na salle à manger oncle na ko benga allo banzo solo la ti à moment na mona Gustave a ko accepter non oncle oya na semaine au fin semaine on a 4 mois. Est-ce que le bon il y a mon frère c'est Sili pour oncle ya mais bi mais makambo bisanga dia to solo na Gustave expliquer que non fallait oncle ya donc nasi expliquer nyo soka ndo zolo bana mais ngana pesa conseil que non eza problème te que oncle ya soki boya bon eza consensus entre bino mbali mais condition qui est aussi sanda kuwana ce qui est sili nde oncle Roya ndenge moi sina proposer que oncle Tikalana bino kinena ndako na bino kuna oza chantier na minute bon na éviter est-ce que boza sina problème kuna ndako keta tika ndeku na oloba boy oncle na za déjà na ndako quoi quand nde na oloba oncle na za déjà na ndako ayaki déjà mais Gustave ko sa bon pour nani oncle naza na ndako donc nyonso ngana ibisaka ona donc nazoita ko pensa Gustave et puis ibisanga ki akozwa temps raisonner donc temps raisonner moneka ki il faut oncle ya kaka oncle moi aza malade to nini peut-être yango précipité ko ya naye aye malade te oncle ne aye to ko vanda naye esika moko mais c'est comme ça bon FB nous attendons son Gustave hein tellement ba makambele kaki Gustave avandi singa abi moi sinanga non to sa réconciliation na ko linga tenga na yo to zala bwena ndaku na bimaka na tika kuna bakanda kita to vandi na ndaku na tonga va Gustave ke musala abandi ko s'excuser nga pe na ese non voilà yo mobile na nga na ko linga te to zala ba tiraillement o kende na musala et ça bien te kita to zo solo là to sisi to arranger ka dans ambiance côté to kakuna toquer na porte ben à la reine qui font oncle Gustave sur place keita na ebite Gustave so linga ozwanga loko a jouer loko la nani na ebite keita ça va FB vraiment o ebisingai na zango na maloba ko ebisayo o nazo temps vraiment au fan sa Gustave ya ko conseiller ya ko talisa ndeni ya ko sala ndeni sali bon na ibi vraiment te mais au pesa ngata na luka Gustave to solo naye hein to solo naye na iba pourquoi sali loko wana na ba séquence asira ngai vraiment on a eu ka donc il sala nga mabe on a ko ebisa yo hein conseil na ko pesa na minute yo autrement au salezate c'est mon lobby oncle azadi na ndako hein nous on étudier oncle hein yekula batambuka azamo complication belé mais bunda kaka supporter pour que foyer na ozala toujours na paix on comprend o essaie pas Gustave bon
nayebi te soki nini mais ngosuka affection ya parent na yo abokola ye peut-être yango esala ye za calme na si à part ça comme ça te na ndako non problème eza yango te Keita. Gustave ganya sa nyoko oyo na bokoli yo lokola ganya komi na Kinshasa na komi na ndako na yo Gustave yeba vi na yo esimbami na maboko na ngai vi ya mwasi na yo esimbami na maboko na ngai vi ya bana na yo esimbami na maboko na ngai oyo na kolingana sala likolo na bino na kosala ngai nde nzambe na yo na se na mabele ngai nde nayebi yo wuta libumu ya mama na yo Gustave okoma moumbu na ngai Gustave yo na mwasi na yo na bana na yo bokoma bazoba na ngai Gustave nyonso ngai nakoloba okoba toboya eloko te okobanda kotosa nyonso oyo bina fila kosenga okoboya eloko te okobanda kotosa nyonso mai oyo nasali kobwaka ezali mai ya lipamboli mpo ngai natombwama ezali mpo bomoi na yo esimbama na maboko na ngai nabwaki mai oyo na lopango na yo mpo na kolakisa yo ete na biloko nyonso oyo eza na lopango na yo esimbami na maboko na ngai okozala na pouvoir likolo na ngai te yoki ngai oyoki ngai nayebi te likambo nini iza koya na libota oyo ya ngai ndeko no awa kala mingi ta uti koya awa shokola nayebi te shokola uti koyebisanga makambo ibele oyo iza koleka na ndako na ye esili te yo mpe ndenge moko nayebi te ndeko no shokola awa auti koya awa na ndako aza kose plaindre mpona makambo ya mabota na ye ndenge bandeko ya mobali na ye bazoya koya kofinga ye mikolo nyonso esili te ngai nakanisaki ata na ngambo na yo kimia ezali kindoka epa na yo mpe ndenge moko siko ngai na kozala na esengo ndenge nini tu mpe na kozala na kimia ndenge nini mobali na yo boyokani malamu soki azalaki mobali moko azalaki serie na elongi na ye ndenge azalaka na ndutu na ye monene ndenge azalaka me akoki kosala makambo oyo te yo oza na ndako moko na mobali na yo bokilo uta mboka boyokanaki malamu siko abalukeli nini en plus isili te bokilo isili ye buyokanaki ke soki ndako ya makampani nde isili nde ye akuya awa na keni ndenge nini ikoki kosalama isili te ye ayambala moko ndenge nini mi eza malamu te ndeni Gustave akoki kosala makambo oyo ya busoni boyi ngai nasepeli nango te ate moke te nasepeli nango papa omoni bamakambo nyonso nga na omona oyo c'est-à-dire que mobali ya FB c'est que ye moko déjà signalaki déjà que ne connaît pas ya bamakambo nyonso ozomona oyo eza mobali ndenge deya yebisaki baplan nyonso deya basalaki saki de uza na région mais mabepese mpa na papa yo fo oyebaka kokenda na bandako baser mpo oyebaka nini yango ezoleka yo otambolaka te kuna mpe ozomona kuna ya shokola mpe na ndako na ye kuna mpe makambo ebelebele leke mobali ne ayaka kuna tout le temps koswanisaka ekomba abotaka te asu makambo aseri lisusu te makambo ekomi noko wana uti mboka aseretrouve kuna ndengeni sikoyo yo moko FB yebisa ngai yako yo makambo ntango iza kuyelo na ndako pourquoi bokoki kobenga ngai ata na telefone papa tele makambo ulubaka te problème nde yango wana papa eza digne te ke makambo nyonso te ese passé na ndako na ngai na yo oyebisaka kaka quand même une femme sage bâtit sa maison donc naza droit na te donc makambo nyonso ezoleka mike na yo oyebisa yango wana na gardaki yango me namoni etondi eleki nga ndelo kutu mama Gisèle na Don Bosco motema papa Jacquimène ayebisi nga falone moni makambo soko ese passé na mobile no eza digne te okenda kopanzaka yango papa na gardaki on met tellement namoni eleki papa na ngai yango na trouvé ka bon yo oyebiso parce que na lembi kai FB kulemba
omoni makambo ekoki kolekela bino kasi koki kolekela ngai te nayebi ke ata lelo te esimbi te me lobi nayebi ke eloko moko ekosalama ya malamu fb kubanga te nga nazingi nalongwa awa nakende epai ya pino se l'échelle papu atikaka bana kimbwala te donc naza kokende wana namona mpe na plamedike lwango bongo nakuzonga na ngava ata nyonso oyo mobali no asali ata biso tosepeli nango te mais lukula deja mobali tokubenga ikaka papa ya mobali na yo lukula azali awa nalobi fb tosayi ningu tusaka ngai sala oyo nyonso ya malamu mwana koki kosala epai ya tata na ye ningu osalaki mpa na ngai tala impolitesse na lingi yango te nyonso akusala ndima mpe respecte ye ikozala honneur ya famille na biso en tout cas eloko naza kosenga okai yango wana mpo na sikoyo oza koyoka ngai ye merci papa bovandaka bien bovandaka bien toyoka badérangement te kuna ke bino badiplôme lelo nga nyonso comprendre te badiplôme bozoso bato bazokimba nazwi 70 ye nazwi 50 ye basombeli ye fufu soki basombeli ye soki basopeli ye poudre biso ntango tobandaka kotanga mpenza ya solo yo moko mpenza ozoyoka botangili ngala moyelisi nde ti okomona kote moko bakisi ndeke ezali na chapitre combien tala koko na yo nga makambo na solo eza makambo ya bible te eza makambo ya livre ya conjugaison tete balobaka kasi senga totanga ba amame femme noire l'africaine automame je repasse à toi toi qui m'as l'état toi qui me porte wanda biso tosotanga ngo na mboka tatanga mpe yekola ngoti babane babe bontona ba na maternelle po yekola ngo yekola ngo wa matemtajo godidat numacha comme petit choda numacha godidat ine godja ma mère était bonda alors c'était bon village tatanga mpe wana siko mon beau village connais-tu mon beau village qui sermi un cœur chaud à garder des réveillants on dirait les nuits à chaud ma maison comme un brochesse oh dame oh ma mère toi qui me sur les dos c'est tout ce temps qu'il y a ah bino besoin côté oh koko na biso ke totanga ngoti bino pe besoin biso na mais balakisa biso watu so batika ngai na baila koka ça va bien ya na yeye oyo papa le baki ya homme obo benga ki koko koko c'est tout koko Gustave akolisi mwanya mwana lokola Batista boye koko ona papa yekinya yo papa yekinya tata mina fili ça va bien fait mbote kopo koko yekikala toyekala te mais toyetisa soki ba 6 jours yango soki 5 jours 6 jours déjà papa lobaki kakosala na omi oh non pas comme ça yo toko simba suki il a pas raison na mboko mona suki abon Gustave vraiment regretter makasi tofandi na bien oyebisinga te na problème boye mais mon cher tosala nini nama oza makambo oncle nao enfin oncle no ya nayebi soki Gustave vraiment kobriske mwasi na bongo ezala bien te soki moi ezali tindela oncle peut-être aza na problème ya finance tindela mbongo non mon cher nayoki yo vraiment la nuit porte conseil nakei nayebika nini nakosala or yo conseil onue apportaki ezaki obengaka oncle aya keita ngai nakosa bavanti na vi na ngai te keita ngai moko nazwaki courage ya kofandisa fb nayebisi fb ke oncle abengi nayebisi oncle okoya lisusu te il faut ozela tobongiselo place keita oncle asiliki na telefone ayebisi ngai Gustave natiki lo Kinshasa keita yo ozala mini na ngai ngai nakoki kokosa bato nyonso sauf yo na ntango opesi nga conseil na vande ozali mpe yo moko te opesa conseil bato ebele bapesi nga conseil roi oyo asala na sinel roi munongo ayebisi ngai Gustave action soko osali yango sepela nango te nayoki camarade na ngai mon frère navandisi fb na ntongo nazoyebisa eke fb ndenge eza na oncle akoya lisusu te
Et s'il jusqu'à ce que tout ça ndako na biso. Et ce qui est grave, au moment où tu es solo na FB, mbalamoko oncle à côté. Mon frère, ngai moko la Gustave yoka yoka tika avanti ko les seuls moyens au oncle ko comme la kin, ils ont par téléphone. Ceux qui ont passé adresse jamais comme la kin. Il y a oncle bino déjà Keita yoka. Amoni oncle na ngai aza soda Mobutu. Bango ba senda ba service à renseignement. Et ça la possibilité de la banquette na si amona na kati kitasa. Na ibike wana ko sai FB menga ko fumula la vérité. Yem sa vérité za ini. Non, écoute mon frère, est-ce nani kata pondi ma vérité na ngai. Wana ta. Ata ko na mke ya 8 ans. So ibise ata la fille na yo, la reine. So o betel solo na ndi mangoti. Écoute, oncle numéro, l'adresse, n'a commis jamais ma collègue azala na numéro na ngai na biso clair et to solo na oncle a biso na ke Gustave na koyeli to ko do siliki na koyeli susute. Keita. Le quoi yo juste se belé nene. Oncle na le quoi yé, na benga na yé. Ne ça que so benga na té. Faut que c'est yo na moi sina yo. S'il vous plaît Keita. O connaît jusqu'à ce niveau pourquoi? C'est mon oncle. Quelque soit arrivé na yé, en tout cas oncle na ngai. Aïe, malgré les conditions aïe, mais ngai na ko benga na oncle na ngai. Mais Gustave yeba kenga na desi. Na za desi na ozo sala. Parce que yoka Gustave. Jamais au sa mutunyo même. Tina niveau ko sa mo sina ba. Amona mkete. Na bité pourquoi ngo benda désordre na kata kwa ina. Yo zo nga manana. Est-ce nga lokuta? Et comme ça makasi. Écoute ozokola. Na yeba ke Gustave to balobe to sino mon frère, yoka. Tu veux continuer bongo ko benga nga sino bakande funo to kutana te? Quoi? Ko benga nga tout ta? dia kan noene dia kan paketi ma to yim kurmo ko tere kam tuna mulai ndenge ka kana bande kulo bana binwa sariana na yo biro ni bare na yibite mudro ko na pasteur Matia fonde subiro abantu ko teya bino kini re busu kuntere ne busu suwana ne busa bana nanga yo nganda na zuruba busa bana o yibu butame na mutsopu nanga tata di kasa na buti iyo ya de bosu iyo ulande uye bala kate shoge yonde mutulanda ye tope yenda landa yo na mama basala yone sala kana biso baba o mona ozo mona oya sana na mona yebi seri mo mukana na kanto na kwandi kasi boso shwana ti na mi shwa tata boso shwa papa o mona ndenga aloba kanganga na koya kanganga ngom ninga na o wanga na pe yo tremba mama mi shlo kola ditunguru yo sa yanya no yo tango za kuruwa kuperisa kabamba moja mwishu te Alex nga musabi a continue toujours Alex nga musabi kutaka makelele bonsoir kala ba tutie santé bonsoir bonsoir va bien bien makasi magesa boya no hotel biso karo yo vimbie hello soke na nduru yo tinani mututso kukudure yo ya oh no ko oli le nini onga oh suna tena ye photocopy mama na bango no ya kenda jakanga yi tikiranga bana yumubimba ya loko tika no hotel ya tikiranga bino ya papa makambo nyosala yango banda mama kufa totikala kana yo izaba pota makambo eleka kuna ndako na biso donc to comprendre ngo teza no nini po ya kotala biso te na ndako kuna na ndako sikande toza kuna ya na biso kuna ya santelite mwasi azwa abala wana abotaka te andakaro wana na pimisa atambire sobete okamane papa eyo akamusike makambo loko ya santelite azwi courage ya kubengana biso ya simpanga malanga simpanga bandura arubinini loko wala kutoyoki wana okendaki même na papa ya santelite azwi courage likolo ya mwasi na ye wana c'est comme ça boutia mwasi na nga mal à l'aise boyaka lisuna na papa présent ya santelite abi biso na makona biso na ndako na ye lisusu te totika ye na la reine de Saba na ye totika bango ata kobota tina 1900
eza makambo na wenda ngoro bino bolobi na bino elote botali ka boye ti abimisi maloba na botali ye aza yaira bango odingi baruba nini bo mutu abota te tare ndengu sukangama kaka ndenge bupasenga ngo wana ndenge bupasenga rapport lelo ndenge topesi o rapport yango wana kaka ndenge burubi wana santelitu wana aza mwana bimi pa yeye nanga ndenge nini fa bantu kubenga no bino bantakuna ye suka benga no bino suka yunana kuyampa bino noko to comprendre te mabe biso to sala to na posa pe ya na biso pa bota eyo tangu na yebisa kabino pene ma yina mi ntondo dormir tala tangu je foi surtout eloko nga na obeti la siete noko na zoi batingo mosana atie ya na nga musika ya na nga to koli na ya santelitte azaka bongo te santelitte papa zate Si je l'ai fait, c'est à cause de toi. Parce que je peux faire un rapport à